face à face boye. Bon, namuna na elle à droite, papa Simon ya liputa. Bon, yé abimi contre mur. Ya yi ma kolongulu. Ngana moni mur boye. Yé azwe kangana lobi. Mais oya za papa ya liputa. Yé ayi a poussani. Ngana ki face à face na papa Diangenda lokola. Ndenge yo vandi ngana vandi. Bon, ngana mona beni chef na bina sikoyo ayi pe atelemi. Chef na biso sikoyo. Oui. Omoniye. Na moniye ayi atelemi. Alors, papa Simon ayi na elle à droite, papa Simon ya sikoyo abimi na elle à gauche. Alors, bango bayi bango misato. Mina le bango bayi ngana lobi. Ndeni moto akobima vraiment contre mur mais oyo pe awuti wapi. Maintenant papa Diangé na moto abanda ko loba nanga mingi. Papa Simon aloba kité, chef ya sikoyo pe aloba kité. Maintenant papa Diangé nda alobi nanga boye. Bon, yo vivre biso oza trop na tembe. On dit makate biso toza banzambe. Yo lelo il faut yo vivre biso malamu. Alors mbala moko bayi bango misato. Maintenant papa Diangenda atuninga omoni biso toza combien na lobi alors bino bozali bino misato. Leo na kolobati oyo azali papa ya liputa ye abaluki akomi papa Diangenda. Lego akotunanga ngana zanani na lobi yo zali papa Diangenda ya baluki akomi chef ya sikoyo atikali. Alors lego ngana tikala na ye ya lobaki ngelo te enta abaki su papa Diangenda atuninga. Yes, je suis dans mon père est à moi. Et le quoi n'a pas besoin de comprendre en côté. Je me souviens un jour, j'ai fait un débat. Comment papa Kanga c'est par manque de révélation. Papa Kanga et Simo Kimbang, c'est comme Mukokoli, non c'était Yamanga. Limbola non, mais éviter oyebi papa Kanga. Mukokoli ba ko boaka, Simo Kimbang ba boaka ye. Mais ba éviter que 4 ne mangue zali. Mukokoli a rejeté. Rejeté. Quand tu n'as pas été mon cousin, c'était tout ça là on les lois ils ont beau taper mbuma. Papa, ce qui Mukokoli les a sucré. C'était pas comme ça la cara sucré. Oui. Donc Mukokoli les a kana semence moko na nzete. Aujourd'hui, je vous dis, il n'y a pas une différence entre Kianga et Simo Kimbangu. Papa Simo Kimbangu, Kianga, oyo, lelo bino. Bopesi combo, molimo mo centre. Parce que bino bopesi yende combo. Mais je ne crois pas que vous avez molimo centre. C'est vrai qu'il est le Saint-Esprit. Mais bopesi yende combo. Pourquoi papa journaliste na bino balandi? Ngai na fane na papa Simo Kimbangu, Kianga, ni nakati ya biro na ye mdako oye ye ayambela kabatu. To fandi boye. Ndengo yebi papa fandi kuna yo fandi pa ibobo zo solo na nakati ya komibimisa na ye pa na ngai kezali ye Simon Kimbangu ya 21 ye pe papa Diangenda ongana bamba libanga malgré ba démonstration oyo bon makambo oyo nyonso asalaki ngai na maya sima ndenge na lobaki yango na date ya 23 juillet kaka na mbula oyo ya 2008 presque 3 mois après papa ayebisinga me yo zondi bateke ngai oyo Simo Kimbangu ya 21 ngai yo papa Diangenda oyo bokutana kane na kitona pe oyo yera kayo tango nyonso. Mais pourquoi zondi mate? Bon, papa journaliste, papa Simo Kimbangu oyo bino bopesi sirno qui ont mo limo mo centre. Excusez-moi de le dire. Parce que nazo honnête bino bato bopesi kombo ya sika donc sirno. Abenga papa na ngai oyo akufa depuis 1982. Donc 20 ans après. To vandi boyena papa Simon ayebisi ngai yo lokolo za kondima teke ngai oyo namona nakana yo pe nakutana kano na baki wazo senga yo libanga sika nazo bengela yo papa na yo. Ojali kofinga ngaizoba wete nani melitoma na Yesu Kimbangu yende mosikolinanga mayele ya bomo twekusiyo. Non attends, ngana baluki na liboso neme ngana papa Diangenda tokomi face à face boye. Bon, namuna na elle à droite papa Simon ya liputa. Bon, yé abimi contre mur. Ya yi ma kolongulu ngana moni mur boye yi azwe kangana lobi mais oya za papa ya liputa
ye ayi apusani nga naki face à face na papa Diangenda lokola ndenge yo vandi nga na vandi bon nga na mona bweni chef na bino sikoyo ayi pe atelemi alors chef na biso sikoyo oui omoni na moni ye ayi atelemi alors papa Simon ayi na elle à droite papa Simon ya sikoyo abimi na elle à gauche alors bango bayi bango misato minele bango bayi nga na lobi ndeni moto akobima vraiment contre lui mais oyo pe awuti wapi maintenant papa Diangenda moto abanda ko loba nanga mingi papa Simon alobaki te chef ya siko pe alobaki te maintenant papa Diangenda alobi nanga boye bon yo vivre biso oza trop na tembe ondimaka te biso toza banzambe yo lelo il faut yo vivre biso malamu alors mbala moko bayi bango misato maintenant papa Diangenda atuninga omoni biso toza combien na lobi alors bino bozali bino misato leo na kolobati oyo azali papa ya liputa ye abaluki akomi papa Diangenda lego akotunanga nga na zanani na lobi yo zali papa Diangenda ya baluki akomi chef ya sikoyo atikali alors leo nga na tikala na ye ya lobaki ngelo te enta abaki su papa Diangenda atuninga est-ce que yo okoki konzimate biso tozalaka moto moko nga na lobi te bino boza bino misato maintenant batuninga lisusu alors bon na biso misato wana nani yo moni soka na lobi ti oyo papa Simon ya liputa bandeko nanga bonzimanga nga pe nazalaki moto ya tembe mbala moko bango tu misato bayi soto moko do na yebite so bako kotaka na monoko to na kingo donc nga na croire te Kimbangiso que si je vis, ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit. Donc vous comprenez que tant que nous sommes confessés, Moutou, le corps de Jésus-Christ, c'est ça. Il n'y a pas une différence. Dans cet exemple, il y a mon coco dans cet manga. Hier soir, je suis dans mon père est à moi. Et le quoi n'a pas besoin de comprendre en côté. Je me souviens un jour, j'ai fait un débat. Comment papa Kanga Simo Kimbang, c'est par manque de révélation. Papa Kanga Simo Kimbang, c'est comme Mukokoli, dans cet Yamanga. Limbola non, na yebite oyebi papa Kanga. Mukokoli ba Simo Kimbang ba boaka ye. Mais ba yebite que 4 ne mangue ezali. Mukokoli les a rejeté. Rejeté. 4 na nzete moko ezalaki. Nzete tout ça nango lelo ezobota pe mbumba. Papa, soki Mukokoli ezalaki sucré. C'était pas comme ça la soukali. Oui. Donc, nous kokoli ezakana semence moko na nzete. Aujourd'hui, je vous dis, il n'y a pas une différence entre Kianga et Simo Kimbang. Donc, c'est la même semence, c'est la même sève. Donc, kokoli na nzete. Ngati ko sepela parce que batepela ba ko zakana doute el kamwana était solo incarnation ko zalaka ngana ko lobela mingi incarnation ezali. Je crois que papa na biso apôtre azana sagesse makasi pas na connaissance ali kamanzambe ya ko loba ete mukokoli ya manga soki eboti ebota apelaka manga. Donc cela veut dire mukokoli ba ko baka ngona fulu bat bakanisi ezelo ko pamba mais soko ye 10 ans 20 ans 30 ans après o mona ngeboti nzete bat bakungolia manga na batali ko sepela. Cela veut dire pona yo mukokoli ezali kimbangu ya 1921 nzete amanga ne Simo Kimbangu kiangani. Na ibite révélation no zui bakimbangishi ba souffler yo to ebutika na kati ya ngana za mwana Kimbangu nako souffler ngate na ndengeni parce que za muta réveil ngana za mwana Kimbangu origine na ngai eza Kimbangu ngana za parmi semence boakama tangu bakangi papa Simo Kimbangu de mbanza nsanda a Elizabethville nzela boaka nkona bana bazali ka ngai abana koteya abana koteya bana na ebele bazana libanda bazali libanda ebele ndegi bino bokomi ko ya lelo okomona même na kati ya ouvrage na lobi qui élargit l'espace de ta tante nazo senga la communauté kimbangiste va fongola tante bana baza ebele libanda o baza na kati baza muke papa Simo Kimbangu asteli musala munene yam de ceux qui se retrouvent dans les églises de réveil bana Kimbangu ba miyebite voilà la mission que nous avons reçue il faut baya yeso le batumingi baza libanda il faut na kende koloka bango baya na kati ya bergerie. C'est ça la mission que nous avons reçue. Il y a solo wana zalaki maloba ya papa Diangenda bande koloba chaque fois na bakimbangi c'était à solo que bana na yebele bazana libanda bana na bakoya na yebiki na poto kuna mingi pe bakoloba ke biso yo tozali bana kimbangu tozana na libanda tokoya mais le longa na kopesa bino attention pour ça l'attention parce que roza na libanda ko umela te pour roya kuta porte se bakangiango. Donc c'est le moment ndenge ba prophète bazali ko telema ndenge ba porte bakungo telema ete l'air ekoki bozonga na banda ko batata na bino po ete na ndako tata na bino fete ezali kuna bana ne bazana libanda apôtre pas ali mwana naye na ebité apôtre souffle aux ali kolobela mpevo aux ali kolobela pression aux ali koloba komba Kimbangu eza ne loko moko te to sala yo passe
Et le que ça n'a pas c'est à comment que jusque là Simon Kimbangu a un peu négligé. Mal compris. Continuez na yo maman, baza ko sala ba démonstration, baza ko kota. Bango bazo sala nga na communauté yeza. Donc bango misato. Donc bango misato. Papa Diangenda, papa Simon Kimbangu, papa Simon Kimbangu papa Simon ya lela oyo. Donc bango ba kota kana nzoto moko, donc soki na monoko to na kingwa vraiment donc nga na croire incroyable mais vrai. Donc ntima ngai incroyable mais vrai. Alors bango ba sali bongo. Balo alors maintenant bango si ba tikali bango misato ba tuninga. Alors bon bisoto za bonna lo bino za bino misato alobi donc tibo de yondo alors donc yo okoki konzima teti bisoto za la kamisato maintenant mbala moko balobi nanga alors tambola to kende alors papa Simon ya liputa liboso alors papa Diangenda deuxième papa ya Sikoyo troisième ngana sima na bango alors bisoto tiki église lokola boye maintenant bisoto komo mata boye pont ezawan donc alors ba sali pont ango boye Poango lere ezabo donc bango misato ba vandi siko boye nga na vandi boye maintenant ba lobi nanga bon comme yo za tona tembe yo ko vivre biso malamu ti biso tozali moto moko tibo vraiment yo konzima tena o yo ozomona kama kambo na bango donc bango bazo sala donc bango bazo kota kachu mbala moko ka bango misato mbala moko donc alors etikali papa Diangenda un temps alors akotuna nga nani na lobi ozali papa Diangenda Yé abaloki ya liputo yo. Un temps a changé. A comme dans bango ba salinga ba façon na bango wana ba sali vraiment alors na fatigué. Maintenant nga na yiko tikala. Nga na yiko tikala. Na alors na chef ya Sikoyo. Ya lobi et l'autre côté. Yé a croisé ma boko boy avant di likola pont avant du suit alors elle attaque ba chaussette et lamba lokola moi marron boye mais ezana colté col les alindambo alors ma boko eza mo pousser yé atikanga na le motango pe na tikali na ye alors yé a loba 82 mais en 2002 na ye awa papa Simon Kimbangu kianga oyo lelo bino bopesi kombo molimo mo centre parce que bino bopesi yende kombo mais je ne crois pas que bozo benga molimo centre c'est vrai qu'il est le Saint-Esprit mais bopesi yende kombo. Pourquoi papa journaliste na bino balandi ngai na fande na papa Simon Kimbangu kiangani na kati ya bureau na ye ndako oye ye ayambelaka batu to fandi boye ndengo yebi papa fandi kuna yo fandi pa ibobo zo solola na kati ya komi bimisa na ye pa na ngai kezali ye Simon Kimbangu ya 21 ye pe papa Diangenda ongana bamba libanga malgré la démonstration bon makambo oyo nyonso asalaki ngai na mai sima ndenge na lobaki yango na date ya 23 juillet kaka na mbula oyo ya 2008 presque 3 mois après papa ayebisinga me yo zondima teke ngai oyo Simon Kimbangu ya 21 ngai yo papa Diangenda oyo bokutana kane na kitona pe oyo yelaka yo tango nyonso mais pourquoi ozondima te bon papa journaliste, papa Simon Kimbangu, oyo bino bopesi surnom qui ont molimo mo centre. Excusez-moi de le dire. Parce que nous sommes honnêtes, bino batu bopesi kombo ya sika donc surnom. Abenga papa na ngai oyo akufa depuis 1982. Donc 20 ans après. To vandi boyena papa Simon, ayebisi ngai yo lokolo za kondima teke ngai oyo namona nakana yo pe nakutana kano na baki wazo senga yo libanga sika nazo bengela yo papa na yo est-ce qu'on dit que papa no azali ya ngapi oh papa ya botinga est-ce que yazaki kimbangise popo ya abi ba we na batu na bomoi mboka oyo ne mboka na bango yango atoza modele ato kufela wapi ata wapi bango nyonso baza awu ngabia papa tika kwa mbruyenga inga na yepa na yo po yebisa tata na yo atika kwa kobimela ngai na sana problème na siko olio obandisi kwa mbruyenga habino soyez sûr que ngai oyo namona kayo ngande mokonzi ya bawe na bato ya bomoi bo zela nazo benga yo papa na yo ayabokuta na tête à tête na lobia atika ko distraire abi bon to sambe papa journaliste na kati ya bureau na ye oyo ezali awa na nkamba ndenge tovandi tozali presque face à face na bureau yango alobi tosambela papa Tiboye ngape na Tiboye na kanzi papa zo sambela
Oh, namoni mutu alobi tosambela azoloba te ngabi te mutu okosutuka kolimo mpo bango bazalaka moins 5 omona kaka disparaître nga nazalaki boye ngabi te ifo natala ye omona kaka limo ale nazwi loboko te natie nano boye siko natomboli nafungoli liso moke mpo natala mpo so nafungoli boye mababe ifona natia boye siko natali nasongi ya liso namoni mutu atie kaka boye me akangani miso te azoloba pe te na mitoni mo siko alobi nanga tobondela azobondela te mponda nini po journaliste nazongi ngabe nakokanga so miso te mpo kosuka kaki bota ya mokongo bana kwei wana jamais natie kaka bo ale mokebo alobi amen atomboli boye miso alobi tala nsima na moni biro ya papa soki avandi boye fo vanda boye mopanzi soki abinanga tala nsima na yo papa nabalola boye miso nsima na ngai papa oyo aboti nga empe bandeko bolimbesa ngai bokanzi na osala publicité ya Simon Kimbangu kianga papa makambo oyo ezoloba oyo monai na nsima mpenza tata oyo aboti yo papa journaliste nazo répéter lisusu koyebisa yo ke naza na pe na famille oyo baza banoki mbangiso bakoki kokwa peke nake sambosa papa na bango alors tala nde komona te mpo nalati tennis civil nazali officier ya solo vrai militaire oyo naza formé na Kisangani commando de choc ngai ti omoni nga naza presida nakoloba bilobaloba te mpona kobebisa temps na ngai énergie mpe ezobi donc papa journaliste nabaluki namoni papa oyo aboti ngai face à face mpe abengi ngai na kombo oyo nauti koyebisa yo Doris au juste papa na pumbo esika nazalaki mpona kobanga nake kote papa simo azali mpe alobi mais vanda wana aza papa na yo okomi kokima ye ngabi non papa non fanda mais aza papa na yo siko ozokima ye mpona na posa na ye mais vanda wana bosolola na ye papa journaliste etiki ngai dessin nakomi kotala père na ngai oyo sikunga nasometo nako oyo papa na ngai balati ye image obie mpenza ini personne mais papa abengi kombo na ngai mpe na ngai ali mobimba oyo ya père oyo aboti ngai Doris bon bolimbesa ngai eza kombo na ngai te papa si alongolaki yango me nazoloba parceke ndenge ye ayenaka ntango abengi Doris mwana na ngai liboso alobi mpona nini okimi nga papa nazangi liloba nakomi kaka kotala ye opena papa Doris ndenge nini ofandi liboso ya tata oyo azotuna nga ndenge wana nazangi réponse ye mpe papa Simon afandi kome boyebeli afandi na ye azotalaka biso azotala abi na ngai Doris depuis na ya awa mbana nga liboso na koti ya depuis na ya na komi place alobi na ngai na barrière boyebi bakimbangisi mingi boyebi voilà na premier poste ndenge ya explikaka ntango na komi wana namoni papa oyo atelemi likolo ya baeskalier na basoda mibale ya mikuse moko gauche moko na droite et puis bato 4 na nsima na ye balati bilamba pembe batie boye maboko na mapapu na bango ezotiaka boye bazo ezobujaka papa oyo me atika kolobisa ngai te atika mpe koloba eloko moko te azotalaka nga kaka nga ntango na ye bafunguli kaka libende wana oyo bakangelaka nzela wana na kote nazalaki akompagne na bato mibale donc papa azoyebisa nga ndenge wana nazalaki akompagne na bato mibale basoda bamemi nga ti na basikali wana papa journaliste esika nga nazokenda papa azolobaki basikali wana eza balance donc bino basikali oyo biso tomati awa ndenge tofandi ya parce nga peta na ye na mati yango nzoka ezaka balance entre oyo eza très dangereux donc papa akenda koyambela bato ya bawei esika wana papa na baeskalier oyo ezali na se awa donc ezali balance oyo mundimini mutu nyonso soki akufi esengeli aleka na balance oyo toyokaka na théâtre ya balance voilà donc nga mpe nayebaki yango te mais c'est mon père oyo moto azoloba yango ntango nakomi wana na mati premier pas na beti deuxième troisième ntango nasilisi etalage wana liboso nangi nani ata deuxième balance
oki papa ne alobi papa oyo yanga alobi papa simote papa oyo yanga tana landisika lokolo na mata deuxième balance na moni kaka na babendi nga na kwei tana kana kwei mbala moko papa afandi wana ye papa na ngazoloba papa afandi wana maboko ezake boye afungoli maboko alobi atika kaboye papa mwana na ngai ndenge balokota ngai wana bamemi nga na mbangu tina ndako mobo eza wana ya munene lo nayebi te ndenge ni yo koti awa eske oleki kaka na babalance wana mwana répondre ye eza te po epesi ngai neti yo papa tata na yo akufa aya boye face à face mais ekosala nini epuis si obosana ye 20 ans alors 82 père na nga akufa atika biso vraiment bana mike papa alors atuninga mena ye comprendre te yo koti awa ndenge ni vraiment lokola nazwi chance na surtout kaka baye kobenga ngai babengi kaka kombo na ngai na bimi boye basodo baye kotika ngai si nga pe namona nga basoda abi kaka basodo batika le banda batibe bakotisi ngai yawo ngai nayebi kutute eloko nene nekosala nzoka nde babengi ngai mpo naya kozwa yo ngata nobeka koya kozwa yo ngamba moko mbamo mwana na ngai yaka kaso yamba ngata koyamba tant kaka papa na ngai nga pusa na ngai na telema boye papa Simon esika ye afande alobi non atie papa na ngai songa papa journaliste papa na ngai bala moko pe nako ya lingaya tango papa lobika non ngana na tele matse boy non c'est mutu wana boye papa boye papa pe bala moko aso ale abete boy maboko ye papa Simon abete maboko 3 fois na monika ba bendi papa libanda ko benda ba benda ye na yebete papa azonga na ndako ngo oye ayebisa ngai do papa journaliste so na moni ndako na bino wana sika ba surveillant bavanda kawana ndesika ya lobaka ke toza na bâtiment moko munene c'est toza coffre toza plus de 5000 personnes donc toza à tout étouffé alors kolia na biso na pasi on a to beta maka chaque jour mwana nanga pardon ndenge na kuti awa senga nanga bolimis ava yakuna nandenge papa abimisi ye totikali wana siko papa bando tonanga ndenge quand même ça va osololi na papa na yo sepeli na zangi liloba papa na bando kotala papa Simon penza bonyenga nous vieux sérose ndenge nini abandi makabwa boy ponga ntoka papa journaliste na ibaka ye na komba sérose oto yo kaka wa premier représenter église papa journaliste likambo marka ngai na vie na ngai o batu yope okondima te etake timbangiste même bakimbangiste bakokondima te ngana mona père na ngai awa na kama face à face azo loba na ngai ngana répondre yete papa Simon lobi est-ce que okoki kondima kezali ngai na za mokonzi ba we na bato bomoy papa journaliste etika ngai kaka dans l'équation ne baka moye ko expliquer yango bato papa lobika kondimi ngana zali nzambe ya bawe nzambe bato ya bomoy ngai ya liputa na moni papa Simon ya liputa ayiko bimelanga lisuka ale na sisi na mamwilu nazo ya kaboye ye vraiment azaki lokwa moto yo azalaki na mawa ye alati kaka bilamba ne alataka na ba photo o ngana mona kawana makolongulu elamba ngo pe atiaka ngo kwa moto atiaki elamba ngo boy makolongulu maintenant elamba moko ezalaki na toto alobi na ngai ye azwe elamba ele azwe elamba ngo na toto boye ye anangoli l'air nangoli elamba ngo est divisé en deux na kati ya maboka papa Simon donc pasuki et pasuki na milieu oyeyi est la droite oye komi est la gauche alobi nanga omoni ndenge lingomba na ngai ekomi ngalobi lingomba ekomi nini mais na kati kuna yele alakisi bongo est divisé alors bo bazalaki na droite bango bako yemba bazalaki ya kovanda bon bo bazalaki na gauche
bango bakomaki komata bangomba on dirait batazana mikumba bazo mata bangomba mais na kati kuna na moni motoka moko onga na yebi oyo azalaki na loboko à gauche ye wana banda ko mata bangomba boyo boye bango bavandi ye alobi na ngaboye mutango yebi motango na yebi ye azali pe kana biso na point noir na moni ye pe azo mata ngomba na mikumba maintenant bo bazalaki na droite alors ni bo wana alors bavanda ki donc andingi biso to vandi boye bango bavandi bango bazo yemba alobi nanga boye omoni ndenge lingomba nanga ezali ya ko diviser alobi même na kati ya alors même na kati ya libota na ngai alors bango bazo ndima ngai te ngana lobaki ndenge nini alors ngana lobaki ti mokolo o donc ngana kokufa ni mokolo donc bango bakobota ngana lobaki ndenge nini alobi nanga ti kanisa na papa Simon alors il y a le 21 mais nga comme nazalaki moto ya kimbongi c'était na yebaki te asaki nini le 21 na place wana nga na yebite maintenant ya lobi nanga même na kati basali autopsie kasi papa o makambo za ko loba na biso abeti boye no seke pa na ye mais papa Diangene azalaki déjà pour les keneki papa Diangene te papa Diangene na mizalaki déjà na kati na mokili papa Diangene azali shimo kimbango bino bato poto bolwan incarnation ça c'est incarné na Diangene na 1918 on comprend oui a comique déjà na Diangene na 18 bon Shikawa na lubabulu papa lubaki na Diangene albi basi na bino bajai na mabumu oya kobota mwana mobali ezali ngai na kobotama ezali ngai wana na botami a 5 années et puis na simo kimbango kyanganya oyo wozo komona oyo simo kimbango kyanganya ayaki kaka bongo abotami na nkamba ya lingomba nanga bango bazo ndima ngai te bandeko nga na botami na bango bazo ndima ngai te eza kaka nga wana bolingo ezate na kati ya lingomba na ngai bolingo ezangi na kati ya lingomba nanga bolingo ezangi alobi pe na para bakimbongisi alobi ezana bakimbongisi mususu bango bayebi moto nani o bango bazo bondela te alobi bonga alobi bango bayebi nani oyo bango bazo bondela te ebene bele bango bazo yaka kaka na elengi ya fanfare alors pona ye amoni fanfare alata kaka tenue ya bongo mais ayebi moto nani oyo bango bazo bondela te bango bayebi te nga nazali nzambe donc bango bazo bolingo ezangi na kati na bango yo il faut yo kende loba na bango nga na zongisi na yebe nga na lobi na kokina kende ko loba na kimbongi c'était parce que nga naza moto ya mission na kokena ngai te ya lobi na nga kende alors mangomba nyonso likolo mukili oyo eza mangomba na ngai nga na vandi singa openi ni susu ba comme bango balobi banga na lobi nga na lobi na kokena nga ko loba na ngai te na lingomba na yo alobi na nga kende ko loba alors mokolo ya eyenga yo okende ko tatola makambo nyonso oyo yo omoni ndenge bakimbongisi bazali mwindenge bango bazali bango bazolata ka tenue bango bayebi nani azali te alors bamususu na elengi ya fanfare na kati ya libota na nga bango pe bazondima ngai te voilà mi banzambi alobi ko finga biso lisusu te ngana lobi te ngana ko finga bino lisusu te maintenant lero biso to komi biso carte maintenant biso to bandi ko tourner nzete maintenant bazoyemba nzembo ya alors fuma mpanza zali nzambe soki olingi te konzima kanga singa omi djengela dans lero dans biso to zo tourner même kutunga vertige même nga vertige to betela na na ibita soki bino bozali na sengo na zali sengo eke mutalibanda zali ko ndima makambo bakimbanisi balobaka bato bamona bango bazoba na ibita emission bazoba omona kango bazoba to baza mayele ngape na vraiment na banda ko benga bino to baki ka bajoba po émission yaki kombo wana donc fait bino pe baki bajoba mais ndongi omone to bazoba to za matwali mayele sikoyo oui sikoyo na ndimi penza na ndimi na ngai bo betere baboko ya solo yango tolobi ke makambo ezali kopusana
soki oyoki mutu afingi ngai leka na yo kozongisa eloko moko te. Bango wana nde bakokamata mbangu bango nyonso batiolaka likambo ya tata Nzambe kofinga. Tolobi yango banda na ntango ya nkolo Yesu fingamaka mingi, ntango ya tata Simon Kimbangu, ntango ya bapapa, surtout bapapa awa na bakongo de mokolo mosusu papa alobaka yango soki na bimi soki na kebi pai mosusu bafingaka ye te mpe bandeko na biso awa na bakongo kosakana te tinaka te la vongunza moyani nti luziti nkatu elelo ekomi pire kongo bakanisaka biso toyokaka te me toyokaka na biso toyebaka me eza likambo ya kozongisa te. Toza kozala nde ntango ya suka soki bango bato baza na solo sava kasi nde soki kozala epa na biso mbango ya ndenge wana kosakana te. Ojali kofinga